Donc tous s'abonner bisous tout chez mon compte officiel pour recevoir information millions sur l'artiste de tout le monde culturel, tout côté politique. Donc tous s'abonner chaîne à mon compte YouTube chez mon compte officiel. Oh,
tous ensemble, on va chanter. Sambo yaya, poyo su se yangolu yesu, yo yo. Kolonga inako senga yo, pona bomo inanga imo Kristo yo. Oti atango nyon soli boso nanga yo,
liloba na yogo. Ofungola pe miso na ngai molimo. Otena tala katala talango. Na yeba koso solambindo na ngai. Na luka pe kopeto la mambangu. Otena sanga lola soko mokete gonga. Imo kolo kozonga koka mataba santu bo Yesu. Yo yo Kolonga na yempa na yongo na sopi mote maloko la ma na tandi angolo kole lambayo. Miami sonange kumbela yo yanga ilo sambo yaya poyo suse yango lu Yesu yo yo oh. Kolonga inako senga yo ona bomo inanga imo Kristo yo boti atango nyonso libo sonanga yo talatala yalilo bana yo. Ofungola pe miso na ngai molimo. Otena talaka talatalango. Na yeba kososola mbindo na ngai. Na luka pe kopeto la mambangu. Otena sanga lola soko mokete gonga. Imo kolo kozonga koka mata Christiane ye Yesu. Yo yo oh. David kweisa Goliate tumba ya butu na bele la kayo. Zalambi sine balango luna yo. Basi nanga ya nzoto pe ya molimo. Ezwae ya nose nango luna yo. Nango minyoko eye la kanga yo. Go Yesu pe pasi ya mokili elelisa kanga. Nabimali bande balango lute. Oma ya miso nanga yango eko sangana na mayango luna yo. Eko zonga na suse baina yo kolo oh, yeah, yeah. Openga nga pomwana ya yeah, ya yeah, yeah. Na maboko na yo pakola nga mafuta na yo yokotisa nga kelasi ya mayela bonzambe yo. La voix des sans voix. Sachez que l'homme n'est grand que lorsqu'il est à genoux. Demeure à genoux en esprit et tu seras toujours la tête. Amen et c'est final. Oyo sou sangolu, ya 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 ya. Ali bande liangolu, Yesu liziba. Oyo sou sangolu, chilonanga. S'abonner biso tout chez mon compte officiel pour vous avoir information sur les artistes de notre langue culturel tout côté politique. Donc tout s'abonner chaîne à mon compte YouTube chez mon compte officiel.